Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Mobala aleki libongo na elengi, mobala aleki mpe mbongo asuka sanza na elengi. Ebele bela te, tolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Kena nyoka akoswa biso. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Mbwa rouge. Libanga gologota nga wana. Mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi. Kena nyoka. Ebelebela te, bokolia bongo. Atotie elongi ya mawa, kolia te. Bandeko, napesi bino na mbota Jésus de Nazareth, grâce à ses grâce na ye ezala na bino, epesa bino kimia bisika nyonso bozali. Mawa Nzambe oyo apambola bino, apesa bino kimia, apesa bino oyo elingi motema na bino. Amen. Bandeko, nayebi te soki bino mpe bozotala kaka ndenge nazomona. Nayebi te likambo ya ndeko na biso ya Reddy Amisi na nani Amazone na ya na biso Sharufa. Nayebi te eloko niongo ezosila te boye. Nga azomwa mpe nani ya sere na biso Sharufa aolinga nde sikoyo bato bafula ye, alingi sikoyo amibimisa, emiyebana. Me yo oza no, yo oza na ntango so ekolanda makambo yo so okomi no moto so obongwana na yo, oyebi liloba te ya bapate na yo, omoni te ozozwa ta ebele. Eloko na yango esilaka te. Ntango bobonde kosala makambo na papa, bosalaka bino mibale, bato bazalaka te. Lokola yo ozwi ngolu, obongwami, tika kaka ekende boye. Sikoyo yo banda kopesa biso badetail mpo bato basa otangi bato nyonso. Sikoyo bato na sikoyo mpo tosala nini? Toyina bango to bayina yo? Ezango makambo pambala pambala na ya nanga. Fais ta vie, kende, continue. Eloko nga namoni kaka ezosala mpasi, ndenge kaka Reddy Amisi abetaki wana. Reddy Amisi aye kobimisa bato akala nyonso, makambo elalaka. Basenga na biso bazalaki na bango su na mouvement te. Reddy Amisi ako kolamusa bango, bata kala, bata ria, bata madaila, bata kena nyoka, bata semzeti nyonso babimaki na concert wana. Ndenge nini makambo ebima te? Reddy osalaki erreur. Eloko wana mpe senga na biso ba Amazon atie misu. Eloko na koloba no lelo, yaya bere mosusu bino beta na nkombo na moko, sala eloko no, beta na nkombo, parce que omoni eloko wana ezobima, parce que nkombo ezali ave na biso Wemba. Bango bazoyeba bango ka Viva la Musique epai na bango ezobima bongo. Omata okita, Reddy Amisi zaa mayele. Biloko wana soki osalaka, ozalaka mayele no banda kala, bimisa mouvement na yo, yaya. Deso bimaki no pa ya vie na biso nani Wemba, bima na makambo na yo. Bino nyonso kaka bamalili malili, parce que lelo moni basona nyonso baoloba, parce que bayebi ke ozobeta na koma mobali na bango. Oma tokita, eza nango bongo, parce que ntango obeteki mpe concert ngo te, tozalaki calme, eloko ezalaki te. Ntango bamoni kaka wa e tobimisa bomwana mpe so akolia bo bazotala lelo deja bakaliki. Mais soki mpe boza na moyen, boyembi na podium, boyembi te banzembo mobali na bino, boyembi kosala mpe bien te. Obi biloko moko ya kala bozolinga bomemela biso yango. Ndenge kaka Reddy ayembaki wana, amemi ngambu mbala mpe su Reddy yango oyemba no lisu te. Tika bango moko bacharufa na banani basenge na biso moko baya batelema, balata mpe bayemba, babima baReddy ya bayemba, parce que eloko ezoboma kuna kaka mbongo. Nzimbula eza eloko mosusu te. Navandi na raison nga, mais sere asambelaka na ye, aza na mobali nde na ndako boye boye. O mwasi vie na nga mobimba napasaki boye, mais ntango opasaki vie wana, ye moko mpe olingaka obakozwa mpe bénéfice ti obakozwa eloko, ozalaki mpe na bénéfice, parce que soki tobi tolanda nyonso wana, ntango bonda kokende makambo ovia abana, ozalaki na bénéfice, ezalaki ya sa te, parce que olingai mpe mobali na yo te. Kende ya bongo te, lalalulale ebelebela te, bokolia bongo. Ata tia elongama, okolia bongo. Oh, nga na comprendre obi yanga moko. Ntango nafai na tali ngabi makambo ezoswisa biso tan, yaya. Kaka bongo soki abeteki basalo ya minene oyo neti ba U Arena, nasi bolinga bokata ndeko na ngai na Reddy Amisi katikati. Atiki na ye mpe bino siko bino moko mpe bokoya mpe boyembi na bino te. Bolakisa biso esika répétition ya Viva la Musique ebeti, asali mo eloko mpo. Asala mwa bato, tozongela mwa banostalgie. Bokomi su kaka koloba, ebimisi kaka makambo bambongo wana. Eloko mosusu ezala te. Ta Sharufa azolomona ya eloko ezolakisa kaka mbongo. Miziki mpe yango na boko basali mpe ezali bokoso mpe bobeti na bino te. Yo sere na biso so basala bamasoni bino nyonso mpe kaka mpona kombo nde sikoyo kamuta ezoloba, ekokosa mpe redi ya miso bete na ndenge noka tokoti mpe na ndenge na biso. Otiana mpe kombo ya vieux Wemba, eleka nango mpe bien, oyembaka noki to biloko ya nyonso berere mpe ezaka yo moko, parce que eloko ebimi parce que obeti mpo na kombo mobali na ba. Soki otiaki noko banini wana te, yaya, elingi koleka bien. Nazobisa solo nani redi ya miso. Eloko na nga moko navandi na cerveau na bosengabi, parce que bashakufa banda koloba te, bandeko na biso, basere na biso baamazone banda koloba. Ntango kaka eloko ebimi, yaya, nzibulaja sakanala lalalulala ebelebela te, bokolia bongo tekele bumba. Makambo ebandi obima awa. Nga ntango kaka natali nga bia wendaki ya mbote, au revoir, parce que sere na biso neti nani Sharuf, yo oza noso mutu lelo okota sono nini na te, oyebi ofandi lere oyo wana, yo ozosa soki okende koteya. Est ce que mobali no vraiment, mobali wana ya solo, aza mobali ya h to aza ya h miniski, andimaki yo so makambo se sere na mobali oya mpe kovanda ntango okoma mobali wana ateya moto bala mobali mpo ekoma nango mpe bongo. Bamama pasteur mingi mpe babala bapasteur, babala mibali, ekendaka nango mpe bongo, parce que yo vraiment oza mama pasteur, oza so na tante mobali oyo ya malamu, yaya, aosepela te. Yaya, tikano biloko wana, parce que namoni biloko ngo ezozonga ekende te. Nga naomona ye mosusu olinga bafula, ofula mpo kombo eza lisusu te, Mais osokoma na moto ya lilo, yo sikoyo kofula makote ya bandimi na yo. Yo olingi ofula masu na YouTube, olingi okoma osonga su YouTube, sere na ngai ye Sharufa, olingi osonga su YouTube, Amazon mpe azonga YouTube, bino nyonso batiktoker bozonga na age oyo nana otala bino lalalilala nati lokoli. Makambo eza ya koyinda ebelebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma. Eloko ezobonga bandeko na ngai wana ka mbongo. Nazobisa bino so eloko mosusu eza nango wana te. Eloko eza wana ka ndenge redi ya misabe bongo. Soki abetaki ba U Arena, alingaka asala crise na kati ya nini, na kati ya podium wana te, mpo miso ya bato nyonso efungwamaki wana. Asali mwa bien, eloko moko moke kaka, mais bolingi bosala yango neti ndenge nini, masolo ekoma obima ebele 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 mpo na kaka. Mais eloko wana ntango esalamaki te, toyokaki makambo ya Papa Wemba te, depuis Papa Wemba te, elobamaki te. Ntango kaka makambo oyo ebimi, redi ya misa ye kofungola, akotisi biso batakala bato ya période ya ntango ya regla mpe bazalaki wana, ya ntango ya regla na bato ya nini, ya ntango ya nini oyo ya masango oyo makala oyo tobanda komela wana, masanga makala na bapepsi, bato ya kala na tokutani wana. Eloko nde mwana mobala bato amemi ngambu yango wana. Ifale otikala tomonanaka monanaka na biso te te. Ye mpe redi mosusu, ifale tovandavanda na biso. Ozoboma, ozokufela kaka mpona osalaki eloko wana. Yo kasi eloko nde ezoboma kaka wana ti, Bokomi kolobaloba ebele, makambo ebele kaka mpo kaka na mwa salo wana. Bongo soki oyaki basalo ya minene wana, eh? Wana se babeti beti, bakaliki peti wana kovwama mpe eh! Ebele ebela te, tokolia bongo lala lulala. Papi mboma, keba nyoka akoswa bino, eh, buzoba, yango wana, eh. Obike nga motana tali nga bia eloko ezoboma ma mbongo, eh? Sharufa afa alingi amisalama, amizwa mpe ezokende bongo, parce que eloko nga azomona sere azolandela eloko kuna ti sikoyo, bandeko, nazoyeba yango kututa te, Ti sikoyo nazocomprendre te eloko nini sere azoluka kuna. Amazon mpe atelemi akoyi mpe so alelala, bango nyonso basi bavi na biso balelala, moto atikali nsima aza kuna te. Nasimba lo soki mpo kobeta na satellite, nasi to baescalier kotelema molai mpona koluka yo, parce que nga eloko wana redi ya misi asali eloko moko ya kitoko, moka koswa papa olamusi baya nyonso akala na bato biso ta yeyo yeyo. Bata ria bazalaki, bata madaila bazalaki, bata mandrandel, bata keba nyoka mpe bazalaki, bata kala nyonso tozalaki. Yango na makambo mbongo mpe bini biso nyonso bata kala nyonso bazalaki kuna ebele ebela te yaya. Bakoli me baza kaka na temps. Botala batile minene ezalaki wana, miso miso etikala mwindo na tile. Bayana biso kala wana, baperike, basuki ezalaka ntango balita bembo na minene. Namoni yango lisusu. Baviele biso bakoli, otalaka akoli na bato ya échafaudage ya kala wana, bavie na basakanaka na mbongo. Nakuti bango misu bakoma bakoka koloba te. Ngati bakoli, bakoma kaka kopesa batoli. Ntango baki na mbongo, bapiaka toli te. Bayango boyebi bango, bango wana nakutanaki na bo. Namoni mo me nga mpo na ngai eza eloko moko kaka. Sere na nga Sharufa, eza yango eloko lekaleka su te. Nini, zwa calme. Nayebi te, eza eloko moko esiko eloko ngai nazo comprendre te. Eloko moko, eloko ezolakisa ke oza nde na besoin bapesa pourcentage oyo toni, parce que makambo wana bandaka mpo na olekaka nango te yaya. Masolo na nyonso, il fallait oleka avant. Yo ekoleka nde lelo. Siko lelo omoni teke eza nango na impact te. Mutu nyonso aomona yo boye, sere ya mosusu azoli misusu babi akomi youtuber, youtubeuse, mosusu akomi chroniqueuse. Tala bato bakombo ekomobima, eza na ntina te. Sere sal, Nzambe apesi yo deja likabo wana, obongoli motema, okomosa salela, kende koteya babrebis na yo. Kolinga brebis abunga te. Mokolo ya suka bakotuna yo, hein? Bokola babrebis na yo malamu yaya. Tika biloko wana. Ata bapesi yo lelo, ekosila kaka, Okoboma nzoto na nde oyo Nzambe akopesa yo mosusu ekoleka oyo ozozela. Moto nyonso ayaka mpa ya Nzambe azongaka maboko pamba te. Yo sikoyo nde onozolinga osoka maboko seke ozalaki na Matthieu 8:8, senga bakopima. Seke osengaki malamu te ya mosusu yango wana, parce que soki osengaki Matthieu 7:7, senga bakope, olinga, parce que soki olandi so biloko ya mokili oyo ozongi, oseke osengaki na Matthieu 8:8, senga bakopima yo. Lala lulala odeti nzongo yanda na Hollande na otalelo kaka ebele ebela te. Bokolia bongo, ekendaka bongo. Soleil wanga sele osika mtata mapasi epanza makita. Piero Itela epanza makita mosusu ye wana ebele ebela te. Yo Piero Itela okolia bongo na Papi Buzi Mosengo abokolia yango bongo ebele ebela te. Besenga nde okolia yango bongo yo olia yango bongo. Bango nyonso bakolia yango bongo. Ata botie bilongi yama, bokolia te. Punition kala nyoka akoswa biso na sansi wana yaya. Héritier Wata soso lembe yo kaka nyonso makambo. Bandeko, tala nga mpo na nga napesi naomona sens oyo ya na biso ezolekaka na bachaîne kolo, eza te na ntina te. Ozozwa no temps ebele ya pamba. Ntango bolinganaki na vie nyonso, vie banda kosala, ondimaki yango parce que oyo te nayaki jeune. Mais ozalaki jeune parce que ozalaki mpe oyaki moto basentiment, olinga mpe mobali. Miso mpe baboyaka na bazalaka wana, mais yo lokola ondimaki, seko osepelaka nango. Mais siko okoya kobeta su masolo ya ndenge nini? Okobeta masolo siko, masolo wana faut obeta ntango avant musique. Omoni siko lokola musique ebetami, baomona yango eza na impact te. Baomona kaka ozalaki na peso ya mbongo, lokola bapesi yo te, soki mpe babino ozela, nazoyeba te. Yango nde ekomi so bilobela, ekendaka bongo ebelebela te yaya. Koliaka bongo, ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Lala lulale, butu malamu.